Mpaka Vumilia wachula obona batu omone obona batu uli wamanye ni bubi ulibile. I Baghdad i. Donc unaona Tripoli una oela Sirte a ulinomia. Sasa ile tambale wabe au ushu ile ya iyo. Emusaidia ile bakuli banganji. Oh mia kwanja emusaidia vitu vile. Oh la la. Oh my God. Ya Lorenzo kokotala ndenge nazobetama na mbula komanda eso Boketshu Wayambo Mikima Zerati Mama Muluba botala ndenge nazobetama na mbula awa 3 jours mais etikali 3 heures du temps nakoma place nalembi na ngai nalembi. Kolemba te okoma kaka. Nalembi donc natikali na 3 heures nalembi donc nameli bamai tala bamai mai eza tala bamai nazomela tala bamai tala bamai. Mai ya mbila mai ya malamu oyo. Baza na ba tala babuti baza nango tala nga baketi naza nango. Et puis nazoyoka mwa fièvre déjà mwa malili tala ba ewa bora oyo tobande kolelalela oyo ewa bora eza oyo awa baronde nyonso bakimi awa bangombe tala bangombe kuna ya wayambo bangombe epa général nakoyebisa général atila yo 2000 vache po ntango okokutana na ye na Bukavu olie musuna ya ngulube po bosana basouffrance nyonso oyo obunda mpona ekolo ya Congo. En tout cas monsieur Atro ya Laurent Sokoko Magrokoto nazali nasali 4 jours donc lelo nde 4e jour nakomi epa général kala mingi te 2 heures du temps nakozala wana. En tout cas tala babilamba nyonso kao kao moye eza te tala bato bamikolo aza neti ba70 oyo ndenge azotambola koleka kutu ata ngai kolia bahamburger trop il faut kotika bahamburger il faut koyebisa baekiri nyonso eya binda awa mapinga toza na besoin mapinga eya o Timothée azobeta beta makelele mpona ya kotumba nakoyebisa Timothée naya na ye awa a subir d'abord souffrance po akende korécupérer mboka.